What have we done? Cuisine Yannick TV ndema. Bonsoir, bonjour, ça dépend heure ekokutela bino wana bambote topesaka avant kobanda émission. J'espère bomoni miniature wana bandeko na nga. J'espère bomoni miniature wana bandeko na nga, miniature wana eza makambo. Makambo eza na ka ya bato ya théâtre na biso bandeko na nga eza makambo, makambo eza bana mama. Bokota, bokota, bokota. Tosolola ngonga ebelemi bokota bokota tosolola s'il vous plaît bandeko na nga oyo akokutana na chaîne ya cuisine Yannick TV kozape te s'il vous plaît s'abonner commenter aimer partager eh, bino moko bokoyoka awa topesaka toujours kaka ba conseil eh, awa topesaka toujours ba conseil awa tolobaka nyonso sauf kofinga bino moko bokoyoka bandeko na nga guerre oyo guerre ya baaudio eza matata ici peshanga atindi baaudio eza guerre ici peshanga contre sila ayaya guerre oyo ekomi intervention ya nzambe ekita parceke makambo ya lire ezokende oyoka vraiment ya kuku ezobimaka kaka na pwasa olala olamuki oyoki makambo misusu olala olamuki oyoki makambo mosusu ovandi makambo mosusu bato ya théâtre boza na makambo eh? bato ya théâtre boza na bakifunda makambo oyo bobomba na motema oyo baloba motema nde sanduku oyo nde tozokende koyoka Cuisine ya Niki TV akoloba mingi te bandeko na nga. Nakotiela bino baaudio, bino moko bokolanda guerre ya baaudio. Ixil Peshanga, ayaya. Oyanduki boye, obosani ke Sila Bisalo aza ndeko na yo, ami ennemi, otrahir ndeko na yo mpo na Nigeria. Bandeko na nga eza koyinda, eza koyinda. Cuisine ya Niki TV na bino lelo akoloba mingi te. Bino moko bokoyoka ba audio oyo Ixil Peshanga atindeli Sila Bisalu. Mabe ya makasi, mabe ya makasi. Bolanda ba audio oyo à suivre. Formation bazokitisa ye mais oye koloba ke bapekisaka bafani te atoka kopekisa bafani mpo ngai nde tokobaluka na mabele ngai nde lokola amoni ye asala na nga guerre nga na osimbaka ye mpo nga mpe na mpe na masolo na ye bato na ye baya kofinga nga nga na osimbaka ye eh, tokende na ye siko bongo mpo lokola kopekisa bango te nga na osimbaka ye N'importe quoi eza nini yango moto akozala motema mabe ti na niveau boye te kaka ye nde moto aza na ba fan base ye aleki Bellevue kandi eh! Kopusana ata pembeni na ye te sikoyo na 2022 oye eh, Nigeria obenga nga na telefone ozozela nga na yamba o obenga nga na telefone donc pendant tout ce temps ozalaka mpe na numero na nga oyebi ke na exista mpo naza na Nollywood nazo jouer à côté ya ba star nigérien ke eza rêve na yo rêve na bango boya awa bozoboya bango na loyenge bobosani ke ezalaka rêve na bango yo oboya ba film nigérien to otinda bato no baya otya film nigérien na se mpo gomez nde moto asali yango eh, tokende na ye siko bongo mpo lokola kopekisa bango te nga na osimbaka ye n'importe quoi eza nini yango moto akozala motema mabe ti na niveau boye te kaka ye nde moto aza na ba eza nini yango moto akozala motema mabe ti na niveau boye te kaka ye nde moto aza na ba fan base ye aleki Bellevue kandi oh na ba bonne aleki ye te na écriture aleki ye te azosala nini yango ya malonga bozwi ya Panga eza wana ebongo papa elombe moto alongolisa peshanga bazemi ebele na vie papa elombe moto alongolisa peshanga bazemi ebele ya vie ah peshanga complica libala bata papa elombe tala mobali oyo yo ngombe ezobimani na vie Ursule, omoni nde Nzambe expose yo eh? Monter, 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 il en restera toujours quelque chose. Obanda ko utiliser batu depuis longtemps bafinga Sila. Mais Nzambe ayebaki ke liyoto na bino bosali biloko olia na doko doko obimiso na pwasa. Yo koma obimisa voice mwana ana tindeli yo ndenge nini voice wana eza privé. Obimisi yango parce que tu veux laver ton image, tu veux sauver ta peau. Tout le monde sait que tu es méchante. Tu es trop méchante. Yo moto otie mwana na maloba na monoko mpo aya ofinga Sila. Mais Ursule change eloko te. Ebongo Sila abima na Madilu eza secret? Eza secret tein. Ursule oyebi ke Sila pe abima na artiste moko boye ya wenge mais naotanga kombo ne te naozela ebima na camp na bino. Yo oyebi nga pe nayebi. Oh Ursule yo mwasi esobe kutu abeta yo mbata po obima na esobe. Sikoyo ki grande dame nini yo olingaka kosala? Ozobosana ke yo pe oza na passe? Eh nga na oyelo te o so ba 2 minutes obima na 2 minutes obima na jojo ngonda ba kombo wana na tangi po eyebana me ba oyo batu bayebi te yo oyebi ke nga nayebi olingo mibimisa lokola oza mosantu donc yo ki amitié na bino nde bozali na sila efale ka sila akumisaka o ifalaki ka sila asalako ba éloge en public sila akoki kobima te akoki koemerge te Okosala succès kasi na tango ya CD te. Mais oyo toza na tango ya YouTube, internet, o Google mutu. Yo star mais oke na Afrique na, na, na Nigeria, star nigerienne moko te ayebi yo. Oh, so Ursule yo oyebi Ini Edo, oyebi Rita Dominique, oyebi Geneviève, oyebi anglais te mais oyebi bango. Mais nini yo na ki niveau ki star na yo ba Ini Edo bayeba yo te. Ata soki bayebi na prefere mille fois passer ya Sila que passer ya Ursule. Et na besobe na ba 2 minutes basalela yo théâtre awa epo mwasi ya jojo ngonda gabriel azalaka actrice principale mais s'il a joué na théâtre wana te, c'est pas parce qu'elle n'avait pas besoin d'argent, mais parce qu'elle a préservé votre amitié. Ah, maboko wana esepelisi nga te. Bonganga lisusu. Avançons. Tozonga mwa nsima. Ah, eza nini yango moto akozala motema mabe ti na niveau boye te kaka ye nde moto aza na ba fan base ye aleki Bellevue kandi oh na babone aleki ye te na écriture aleki ye te azosala nini yango ya malonga bozwi ya pokwa ba merci mama Olive ye aza makambo Ye aza makambo ye aza merci mama olive ti heure baninga ba fille de chance ba miracle baosala makambo ye aza nani ye aza niani aza makambo. Eh vraiment veut dire merci maman olive quoi te tobeta maboko nao mpona mama ni mama abongisi ba vie ya bato. Enzo Fatou Miracle amema mpo mobali na Brazzaville asutuka yo ntango bozongi bakenda kolala mobali wana akenda kolala yo Obeta muninga yo liloba na batu pourquoi yo na fatou miracle bolobana te amema na brazza ti amemaka na brazza bokenda agenda pa epa copain na ye okenda otika epa copain na ye asutuka boye na nsima okenda obete mosinzo fille ya mosinzo Ursule peshanga makolo poussière mobali ana sakana opa ayebisa fatou miracle na oki elengi te azongela pe fatou miracle abi nayoka elengi te Fille ya bololo eh elongi ne yango totie elongi na ye yaya totie elongi te bango bakanisi ye lokola bato baloba ye totiki ofinga etutu te oh, totiki ofinga me tozongela tofinga ba betise te me ya boye tofinga bino mpenza tofinga parce que bino mpe bofingi sila biso tofinga te bato baofinga na bango biso te tokoya ofinga kaka pamba pamba te moto afingi ne biso te tofinga ofingi sila tofinga yo ofingi sila te tofingo te mobali afatu miracle adoba yo fi ya salite Ayebisa Fatou Miracle nayoki elengi te fille ya bo nayoki ye bolo na mbetu cherie limbisa nga. Fatou Miracle alimbisa cherie na ye bazongana yo ba doba yo camarade mabe yo oza na ba matière nini oyo opesa opesa bafinga sila matière nini oyo oza nango oyo opesa bafinga sila wana matière nini oyo opesa bafinga sila sila na vie ya salite lokola yo te balala yo ntina ba whatsapp yo nani mobali no jojo ya, ya poto alala na whatsapp yo jojo amona yo kote nini Oyo voice ya ngombez atindeli mama na ye fille ya kubuka peshanga hein awa atindeli peshanga fille ya kubuka peshanga yo a hypocrite ya po yo oyebaki peshanga yo kokima nanu te oyebaki yo oyebaki penza ti ngombez aosala aosala voice mpo na sila oyebaki Tala bobimisa esila nionso ya sika ata bima na madilu na nko yaya sikoyo yo ngombezi tala mobali obima na ye yo totia mobali oyo obima na ye na madilu so bakokani zela botala mobali oyo ngombez abima na ye na vie soki akokani na sila tala sikoyo genre ya mobali no ngombezi fille ya salite Fille ata ya libata yaka oyoka yaka otala sikoyo mobali oyo obima na ye eh, soki akokani na madilu na prefere mille fois madilu mobali asila zela bokasi eloko ya wangana eza wana ebongo papa elombe moto alongolisa peshanga bazemi ebele na vie. Papa Elombe moto alongolisa Peshanga bazemi ebele ya vie. Ah, Peshanga complica libala bata papa Elombe. Tala mobali oyo yo Ngombe obimani na vie. Sikoyo na Madilu na Sila moto abima na Madilu. Tala sikoyo yo mobali oyo obimani na vie. Mobali alokwa shege makolo salite manzaka salite bilamba salite. Tala mobali alokwa fantôme lokwa shege ba shege bateka bilamba na gambela. Tala siko mobali oyo Ngombez ntango tala na vie fille wana asimbisaki ye wana Ngombez na ba chaussure ya ba chinois na ba sapato. Tala vino na ezalaki salite ya tala tala vino na Congo ti otamboli Grèce Grèce tala fille oyo basakansaka na Grèce balalala Grèce mobimba. Ngombez ye wana Jojo ya poto alala na WhatsApp yo Jojo amona okote nini yo fier oyo osala Jojo atikala ata omono te. Botikala ata komonana te. Oyo afutelo ata bien ke Ursule yaka Brazza tomona na Brazza po Jojo banda ya poto na azonga Kisasa te. Yo alala o nde na WhatsApp ti. Yo alala o ti na ba messenger. Amona okele mwasi mwasi obala ata tika yo na défaut fi ya salite. Po abondela mobali atongisa bilamba maputa atindela mobali bilamba maputa mobali azongise bilamba na kuta ekomaka ata pa Jojo te azongisela ngo yo na avion. Tala abondela abondela mobali na bilamba maputa po azongela ye fille ya salite. Atongisela mobali bilamba maputa baninga bazala te soki ozalaka mpe afi ya branche olinga osomba mobali ba Dolce Gabbana ba Yodi ya mamoto otindeli na poto yo otongisela ye maputa bilamba maputa pantalon ya maputa na chemise ya maputa otindela Jojo na poto abi eta ba fille ya nzala donc abona wana osutukela bilamba bilamba maputa fille ya maputa bilamba ekoma ata pa na ye te otia na bafoto na na kati bafoto ya bilongi ekuba fille ya filtre allo. J'espère bandeko na nga boyoki émission, bolandi émission ebandeli ti suka. Tokomi na biso na suka. Cuisine ya Niki TV apesaka toujours conseil. Ursule Peshanga esala nga pasi na mawa kotala allure oyo, kotala ndenge bozalaka na Sila, kotala Sila ndenge alobaka temoignaka ke Ursule aza sœur na ye, koyoka makambo ya boye Ursule esala pasi na mawa na soni bandeko na nga. Ursule quelque part tomona oza hypocrite parce que yo nde moto oza capable ya kopekisa Gomez. Okoyebisa ye pe tika sila aza ndeko na yo. Yo ifale ozala na kati kati oboma moto. Yango Gomez na natuna yo. Soki ozala na problème ya sila banda na 2014 lelo na 2023 kaka nde sila apusani pembeni na ozwi privilège ya kolobela sila. Sila Bisalu aza camarade na yo te. Sila Bisalu aza mukolo. Balobi respect eza reciproque. Ozomona te ke yo ozofinga na yo sila sila azofingo te. Ozomona te ke yo ozoloba no mabe ya Sila, Sila Bisalu kutu azokumbo te. Ndeko na nga, boluka kimia, boluka kimia na moment bato bazolala bazolamuka bazokufa. Na moment oyo Covid ezokomba bato lokola kombo ezokomba bilamba, boluka kimia parce que alire makambo oyo ezokende intervention ya Nzambe ekita mabele. Bafingaka mama Olive matin midi soir opekisaka te. Bazofinga papa na yo matin midi soir opekisaka te. Gomez alobi trop c'est trop epa na ye kutu okopekisa po soki opekisi te bokobaluka na ye na potopoto ba secret nyonso e ya kuku na mpwasa. Makambo oyo tozotiaka ba audio yoka eh? Ah, bazo insulte papa na yo oyo apesi yo formation, bazokitisa ye mais oye koloba ke bapekisaka bafani te. Atoka kopekisa bafani mpo ngai nde tokobaluka na mabele ngai nde lokola amoni ye asala na nga guerre ngai na osimbaka ye mpo ngai mpe na mpe na masolo na ye bato na ye baya kofinga nga ngai na osimbaka ye tokende na ye siko bongo mpo lokola kopekisa bango te ngai na osimbaka ye. N'importe quoi eza nini yango moto akozala motema mabe ti na niveau boye te kaka ye nde moto aza na ba fan base ye aleki Bellevue Kandi. Jesus Jesus ba supporter bonganga nanu ndambu. Ba merci maman Olive ye aza makambo ye aza makambo ye aza merci maman Olive ere baninga ba fille de chance ba miracle baosala makambo ye aza nani ye aza nani aza makambo. Vraiment veut dire merci maman Olive quoi te tobeta maboko na mpona mama kati ya libumu. Omoni nde ezala baopere yo ti bameshe bakotisaka, babosanaka sikoyo osila meshe na kati ya libumu. Meshe wana nde ekozaka maladi oyo osila asalaka 18 mois na hôpital. Mais lisolo wana bato bayeba yango te. Ursile, lisolo wana ti ebima, ekoma obetama. Yo Ursule moto obeta lisolo wana, nayebisi bino, nayebisa bino pourquoi Sila bakabola na Ursule. Likambo mosinzo eza wana te. Ursule, so Sila beta mosinzo, yo mpo oza na bato obeta misinzo, Obeta bato misinzo yo Ursule. Naozela bobimisa histoire ya mosinzo ya Sila. Ursule, nakoyela yo pourquoi yo bokabwana na Sila. Na yo na Sila bokovanda, bokosimba minoko, bosimbi bambanga, bobi a bato bayeba ba vie ya bato boye bazali. Naozela bosala émission mosinzo, olakisa biso. Koyela, koyela nga lisolo te o Sila betanga mosinzo ya blabla te. Ursule, yo fo lakisa biso mosinzo oyo Sila beta na mobali nini. Olobi nayoka lisolo wana ke ozalaka na mobali, bobimaka na mobali wana, soki ozongi pire petit ya mobali wana abenga Sila mpe Sila ke wana eza ba blabla wana, masolo ya bongo te. Se mosinzo oyo bino bolinga boloba ya bongo, oyo eza na bapreuve te, oyo tokoverifie te wana te. Ursule, yo foyela biso mosinzo oyo Sila beta yo, otangeli biso kombo ya mobali yango osila beta mosinzo. Bobalana na mobali yango, bokomaka na niveau nini? Bobalanaka te, bosalaka fiançailles, bapréparatif ya mariage ekóma na niveau nini? Alisila ya beti yo mosinzo nde bokabwana. Ah, mais so oye nango te, il faut kanga monoko no na point wana libela, mpo na oyebi soki yo beta bato misinzo na vie na yo, oa parfaite te, oa sainte te. Naozela bobimisa liso ya mosila. Basmani, Basmani eza na ville ya Izmir. Ezalaki na motu moko kuna, aza passeur, nkombo na ye Didier Docta. Azalaki na petit na ye. Petit na ye wana komona ye Beni, Beni Matondo. Beni Matondo wana sikoyo nde mobali ya liboso alingaka Gomez na Grèce. Après bavie na ye wana aza kosala kindumba, Beni wana azwi ye, bakoma ovanda ne ndako moko, baobima na ye. Ewumelaki te, Beni aboye. Beni Matondo ayebi abi, alobi Gomez aza pillante, elle pille de ses parties intimes, nde raison baboyelaka ye. Epanzanaka wana na Grèce, na ile baye okabwana. Et puis ntango mobali aboyaki ye, aremarkaki que Gomez aza na facilité moko na légèreté. Soki ameli vin, alangwe, mibali babandi osakana nini, oyo akofina fini, oyo akosala boye. Talaka nde aza boye na Grèce, basala esangana na se ya kwiti, bayaki kokabwana na Beni e ayo olinga sikoyo Glodi. Glodi oyo aza kulunaire, omoni ka nde bakulunaire mpenza, oyo bakulunaire bazala na Congo. Sikoyo bakimisi ye, nde bakimisa Glodi. Ye na Glodi baye kotonga ndako na bango ya bashe kaka na ile wana, bakomovanda. Malgré ça, aza kocontinue kaka na vie na ye wana ya kolangwa, ya kobima, akoperdre contrôle ti mpe bayaka kokabwa na Glodi. Bakabwa na Glodi nde aye okuta na mobali ne oyo baza na ye ya Nigeria, bakuta na réseaux sociaux. Ayebisi mobali wana ke rêve na ngai ezalaka nakutana na baacteur ya mboka na bino, nakanga na bango photo. Nde mobali alobaki e na obengi so. Nde mpe mobali abengisaka, akendaka Nigeria. Mobali wana alingaka ye pwani mpo aza Nigeria. Sikoyo ye aza deja, mpo banigeria babima na bango na basi, akobima na apesi yo mbongo. Sikoyo ye, c'est vrai nde balobaka, c'est l'extérieur qui attire et c'est l'intérieur qui retient. Ye sikoyo langue na ye wana, mwa anglais na ye wana, poor English oyo alobaka. Nde esalaka ke conversation, communication ezaloleka na Nigeria na nde mpe balinganaka. E mobali yango mpe ayaka kosala ye demande ya fiançailles kaka kuna na Grèce. Nde bayaka kokende mpe Nigeria. Mobali yango ayebisi ye il faut somba carte mpo baidentifie. Nde mobali yango asombelaka ye carte yango, bateka yango 50 $. E Nzambe asala ye grâce, azwa mokanda ya Grèce, aya grec nde aza wana. J'espère, bandeko na nga, bino moko bolandi baaudio oyo, bolandi makambo ezoleka, guerre ya baaudio. Bandeko na nga, guerre ya baaudio lelo, baaudio sur audio. Exil Peshang atindi audio, Gomez kuna atindi audio, babakuku mpe bayanduki. Babakuku balobi trop c'est trop, tokanga monoko te. Ofingi Sila Bisalo, aka osila biso nalobaka te, atikaka nga na défaut. Biso babakuku tokorépondre. Ayaya, Nzambe yaka e, Nzambe ya kosunga mokili na yo, Nzambe yaka kosunga. Makambo alire ezokende, ekomi intervention ya Nzambe na Papa Elombe. Makambo ya boye e, Nzambe alola nzoto malili. Bandeko na nga, bino moko bozolanda émission oyo, nazobalancer audio mosusu, bolanda. Nzoto malili e, makambo esoma.